Bonne fête na ba maman ya de partout bozuli ba kwa kolanda magazine pro Congo ya mokonalelo ngai mwana bino nazali na sengo makasi ya komaicha bino na kati ya vingt formation ba papa ba maman mbote na bino chaque le 8 mars ya nenyo somo kilmo bimba et célébrer la journée internationale de la femme kasi pour la République démocratique du Congo. Lancement y a activité officielle y a mois de la femme et salemaki bongo na ville ya Mbandaka na province Équateur par ministre ya genre famille et enfant Gisèle Ndaya il gala kindenge nini ba détail na ilema oyo. Na cadre ya journée internationale de la femme, ministre ya genre famille et enfant Gisèle Ndaya a pona ki ville ya Mbandaka na province ya Équateur pour na kosa la cérémonie officielle ya journée oyo et puis lancement ya activité prévue na mois de mars. Et bandaki nanu na hymne national car ndenge zalaka pona kozongisa lokumu ya mboka sima bayaki kotika place na église catholique pona kolier sabatou liloba et puis na kosa la prière et action de grâce. Merci de nous avoir donné des mamans. Bénis notre République démocratique du Congo. Ayaki Kozwa Maloba, ministre ya genre, famille et enfants, Gisèle Ndaya, wapie paï, a atali si que, na moment oyo bazali, ko célébrer kuna na Mbandaka, ba culte et action de grâce yande na ndenge, zali ko salima na ville province ya Kinshasa, et puis, na ba activité kili kili, liye ya journée oyo, ezali pe ko salima. Ayaki pe ko pesa, calendrier, établi par sous-commission communication, multimédia, na pédagogique ya ministère na ye, oyo babongi sipona, mois de mars. Yali Bosso, lancement ya foire artisanale, ya Académie des Beaux-Arts, Oyo Salemi Lelo le 8 mars. Ouverture, ya 66e session, ya commission de la condition de la femme, Oyo Kozalana New York, du 14 au 25 mars 2022. Action de reboisement, à travers la ville, Oyo Kozala de 10 au 12 mars 2022. Rencontre ya ba maman ministre, et si ka kofungo la porte, po na kouya ma maman nyonso, mingi mingi, ba maman maraîchère, na ba maman octotone, et kozala à la Bongonde du 25 au 27 mars Oyo. Conférence pédagogique sur la masculinité positive Yangonde et Kozala Bongo pendant le 28 mars. Et puis, clôture ya mois de la femme et Kozala Mabongo na ville ya Chikapa na date ya le 5 avril prochain. Après Wana, défilé et Bandaki, ba maman ya Bandaka très satisfaite, ba Azali ko tambola ki toko pene lengi, on irait kaka na centre d'accueil na kilti ya Bakimbangiste, liboso ya papa Simo Kimbangu Kiangani. Et puis, ba maman ya Nzinga Nzinga ya ba ville oye kangana na Mbandaka. Bango pe balata di maputa, baiki kotambola elongo. Tala bango. Loko la lelo ezali nde mokolo na bango, bango nde bazali ya l'honneur. Moko ya ba mama ya politique ya République démocratique du Congo na Kombo. Ya Yasmine Katako ya parti politique FCD Bongo azanga ki malobate. Alobaki boye na mikro ya Gelor Tawaba. Lelo tozo celebre journée internationale ya droit de la femme. Ba droit ya mwasi eza ba droits humains. Droit net, droit à l'éducation, droit à la santé, droit na ba poste ya ba prise de décision, na ba droit ebele mususu oyo to tangite. Bona mokolo ya lelo, na lingi ete to retenir boye. Bitumba ya mama ebanda ki lelo te, bitumba ya ba mama ebanda uta kala. Me biso lelo to ye, to moni o ba mama na biso ba salaki. Biso siko toye to continue oyo bitumba bango babandaki bitumba ezaka kate na ba divertissement et tout parce que moi si azali socle ya développement ya mboka na esika oyo azali yango biso ba mama to lamuki to lobi ete soki to vandi to zotika makambo ekende samba mama mboka na biso kokende bosote yango na mokolo ya lelo na kosenga ba mama nyonso ya République démocratique du Congo. Quel que soit le ba domaine où on se retrouve, on est sous-estimé. Pour moutou, on a la capacité, on a le potentiel de faire des choses. Et parce qu'il y a des femmes qui ont fréquenté l'école, ba maman politique, lelo, ba maman médecin, ba maman juriste, ba maman économiste, que biso ba oyo tozali na ba couche ya seto lobake, tokoya kokota na bitumba na bango te, bitumba, wana eza bitumba biso nyonso. Bisot ngai nazali médecin mais mi colonie son allié ka légumes et sa maman maraîchère mtasale la ngai légumes lelo na lati tenu na ngabo
ezande konanga mama kuchuya mutasalelinga donc mutu na mutu azana port na ye oyazo mema pona construction ya mboka na biso République démocratique du Congo. Tokatisa na province ya Tanganyika, plus précisément kuna na ville ya Kalemie wa Pepai, stade de Joseph Kabila izala ki tout flamme na ndenge ya lise kite na rendez-vous monene oyo mama Olive Lembe Kabila pesa ki ba mama ya Kalemie pour la fêter na bango journée internationale de la femme. Et le kanaki ndenge nini voni ki tout ka pour na reportage. Plus de 20 000 femmes, y'a Kalemi na province, y'a Tanganyika, bah, répondant qui présente na stade Joseph Kabila, moukoloué mardi 8 mars 2022, Oyo. Na occasion, y'a journée internationale de la femme. Ndengeka kababenga maki, et pas y'a maman Olive Lembe Kabila. Et sale maki, na présence, y'a 8 confessions religieuses, catholiques, kumbangistes, islam, protestants, armés d'Isali, Pe misusu, wapye pay, ba azwa ki maloba pona kosa la prière, yaksyon de grâce, na kolye sa ba mama li loba yanzambe, et puis ba senga ki, na ba papa nyon soye monde entier, ba ye ba kanako honore mwasi, ndenge tata nzambe a honora mwasi na Bible, de Genèse à Apocalypse. Ezwa ki maloba, honorable Jeannette Kabila Dada, esika apesa ki, merci, na ba mama nyon so o ba reponda ki présente, et puis, na ba confession religieuse nyos oye accompagné bango na ko commémorer journée internationale oyo po ele kana kitoko surtout na losambo ya kafu kafu na mate ya motuya oyo ba pesaki. Neno la kwanza tunataka tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kufika hapa leo. Ya pili tunapenda kuwashukuru wa mama, wa baba, watoto. Mlivo tupokea sisi wote, tunawashukuruni sana. Ama takipe na podium, pona koloba quelque chose, mama ni mama, abandaki nanu na kosamela pour la paix ya monde, et puis pona est ya République démocratique du Congo. Aya kipe kolobe la ke. Azala ki touche na ba inondation, oye kome la ki ville ya Kalemie. Na profite na hii tribune juu ya kutoa pole. Pole sana kwa magumu yote iliyofikia population hapa Kalemie particulièrement ku mainondation enyewe iliacha kunakuwa sinistre na kuleta shida. Pona kosukisa, la présidente ya Fondation OLK atieli ba mama ya ville Oyo système ya microfinance pour na kosunga ba mama oyo bazali na ba difficulté bazwa kata mo crédit de sorte que bazwa moyen ya ko débrouiller na ba commerce pour que ba survivre na mabota na bango. Boye penza ezalaka, il faut maloba ele kaka mosala na ibele ba toa boye soki ba komi kaka ta 5. Donc République démocratique du Congo et ko tombwama et ko zalape compter parmi les deux pays ya bien dans le monde entier. Yango ba mama ya Kalemie balobi, mama Olive, mama Waronde babengaka yo, ba tongeli yo monument na kati ya mitema na bango parce que ba acte na yo eleki ya mingi. Toti kalakaka na province ya Tanganyika na ville ya Kalemie pona kolanda les a côté ndenge le kanaki na kati ya stade de tango mama Olive Lembe. Akoma ki na kata stade de Volding ituka pe Olivier Viku basali libino elema oyu. Zambe penza azalaka na batu na ye apona na moki. Tozali na stade Joseph Kabila na ville ya Kalemie na province ya Tanganyika. Bino moko, bota la degré ya plein, plus de 20 000 mama na stade. Borokanisa yango, neti kaka mati ya léopard na qualification ya mondial. Nzokande, ba ye korepondre présent na rendez-vous ba pesana ki na mama waroyo po na kofete journée internationale de la femme. Vroom, pilon, pilon, pilon. Jupe et comme la stade te et komi. Bata la boye moutazo kita, mama Olive Lembe, na katia stade, batu ba ganga ki li sous ma kasi, koyoka ke, mama ni mama,
a commis déjà sur terrain. Na mopanzi na ye, dada na pointe, honorable Jeannette Kabila, aza toujours ko accompagner ce mec na ye ya motema, a ko ki sa réalisation na ye ya ko fete, na ba mama ya kalemi. Tango ba koti na rata stade, boni melanga, ezala kinde somo, mutu nyoso, a boya ki na ye ko fanda, e koma ki li solo ya debu debu, e pui banzembo, ezala ki yandere nandengi. Lokola, azala kanamo tema ya boboto, ayebisaki delegation na ye jamais. Donc, lolenge ba mama ba yambinga, na zomo nana nukuta importance ya kofanda te, il faut tosa la tour ya stade. Wanande, e indaki lisusu, parce que tamwa ke ina droite, bota la mambule kanaki. Quelle liesse populaire ici! Comment de nombreux ces gens. Alongwe wana, abandi ko pousse la pona ko gena gauche, somo toujours. E bongo tangwa ye na tribune d'honneur, pona ko sa la geste ya bolingo e pa ba mama, bota la makambo le kanaki. Mbala moko, mama apesi mbote, bota la denga djembeli lobo kwa mama, azali kondimate, kutuma ya misu, etanga kiye. Après mama olive, atuna kiye ndeko, olobi nini. Yepe, abandi kwesplike mama, na azali kikuna likolo, na koki nanga ite, yango na kitaki ne fiske, na pesa yo mbote. Paske biso awa na Tanganyika, tolela yo fort. Madame Europe Mama, loko la zalaka toujours na motema ya Nzambe, alobaki kaka liloba moko, pona koyebisa ndeko oyo, lelo, ezali mukolo na yo. Donc, bino moko, bo imagine suite, après awa, eloko nini, ekoleka na vie ya ndeko. Tango asilisi, pona kokende kovanda na tribune d'honneur, loko la ambiance ezalaki ya kafu kafu, loyembo nde loyembo, Mama Waro, asalaki moi geste ya kobina mwa ndambu, pona kosepelisa ba mama nyoso, oyo bazalaki présente. Malgré présence, il y a plus de 20 000 mamans dans Katia Stade. Il y a Koka Mozalike. Tout le monde qui peut présence, il y a ma papa. Oh, il y a tout le temps, tout le monde. Ma réponse, c'est que ma maman est au Kansanini. Maman Olive Azalaka, il y a Bangote, Azape et Abiso. Donc, tu as droit à la journée de la femme. Il y a tout le monde qui est maman. Hey! Maman Olive Lembe, il y a un salaba congolais nini. Poko tati na Katia Mite Manabango. Il y a un balobi na yo. Satan Tukutombele. Mwangalie mwe muone, mwangalie mwe muone, mwangalie. Shibali sema Joseph Kabila Kabange bakongomane amumupende tena. Procès ya Ferdinand Kambere na Arda Kabambi ezali bongo ko continuer na niveau ya justice ya boye bake. Ministère public ya mboka na biso bazali bongo ko senga. Condamnation ya peine capitale pour na Ferdinand Kambere, c'est mitingi pour na ba détail. Ferdinand Kambere, secrétaire permanent adjoint à parti du peuple pour la reconstruction et le développement PPRD Namukuse, Boyebake, Azali Kakakuna na prison centrale Yamakala, Koutou lundi 7 mars Oyoutikoleka, ministère public Aibaki Bongo nako proposé, peine capitale pour na cadre Oya parti à Joseph Kabila Kabange dit les Raichi Narambo, Yakoeba, Azali Ke, Ferdinand Kambere, Azali poursuivi pour la tentative de meurtre, suite à plainte Moko Azali qui déposé, na Ardan Kabambi, au père Zali membre a pu perdre aéba qui n'a qu'au déposer si ma se faire filmer ou pe pas y tocorer comme on aille et l'on est tondi n'a maquilla pour n'a qu'au tel sa que et Zali Ferdinand Kambere n'est aéba qui bongo n'a qu'au salaye boye casse n'a dossier oyo Ferdinand Kambere aéba qui bongo n'a qu'au plaider non coupable pour n'a qu'au l'obake ma cambounion sur basali qu'au fond de l'aïe aébi n'aïe en goté donc et Zali l'okuta awa bosengeli koeba été tribunal y a grande instance y a Kinshasa Gombe n'angam n'aïe a sengeli qu'au se prononcer d'ici 8 jours pour n'a Koye baso ki akonzi ma proposition ou ya peine capitale, tope akobo ya yango. Kasi pon na rappel, bosengeli koye ba ete parquet général ne a décidé ki kotin da dossier ou na niveau ya tribunal, pon na tentative de meurtre malgré Ardan Kabambi asla bongo ko retire plante na ye, pe atikala kosa la confrontation na Ferdinand Kambere te dossier ou yo, tozo tala, pe tozo landela. Avançons seulement, polobi e kole kalelo.
Armée congolaise ebimi bongo 76e puissance militaire ya monde eboko kanse yango le kutaka zali nde réalité selon sondage ya agence militaire moko américain o balandela kamakambona de presse meeting ipo na ba détail. Sango malamu po na bana République démocratique du Congo botu na ngai nini boye bake armée na biso oyo ezali bongo forces armées de la République démocratique du Congo FRDC na mukuse bayebi na ko gagner 5 places na classement ya ba puissance militaire mondiale ba FRDC o bazala kilobi kuna na 81e position ba komi na 76e position ya puissance militaire mondiale na classement ya 2022 awa ya koyeba ezali ke classement oyo ezala kabongo publié chaque année na Global Fire Power ezali bongo site ya ba américain bango bazala ka spécialisé topé musala na bango ezala kaka ya kolandela makambo etali bongo défense base bazaka na 50 critères ndaki sali kambo etali nombre de militaires actifs ya koyeba ezali ke na top 10 na monde ezali bongo na États-Unis na première position Russie deuxième Chine troisième Inde 4e, Japon à 5e position, Corée du Sud 6e, France 7e, Royaume-Uni 8e, Pakistan 9e, puis Brésil na 10e position. Na top 5, Tozali Bongo na Égypte na 1e position, Algérie 2e, Afrique du Sud 3e, Nigeria 4e, puis Maroc 5e. Awa ba FRDC ba komi ko pousa na boye elikia ezali lobi kuna tomo na bango na première position en Afrique pourquoi pas na top 50 ba puissance militaire mondiale kasi ya koyeba lisusu ezali ete malgré espoir oya ba FRDC na biso basin ko sala ya ko gagner 5 places na monde kasi armée na biso ezali bongo na embargo wa pepayi bazala ka lisusu na makoki ya ko somba mando kite bale na kaya ba konzi enfin ke embargo oyeba na kokweya avançons seulement polobi et coléka lelo likolo ya compréhension na kozanga koeba ko solola bituma moko ebundama ki kuna na commune ya Masina na Pascal wa pepa David Abeti Goliath Sarama wete etage makatembo po na reportage Tozali na commune ya Masina na Pascal na Susiat ya Jemi bango mibale bazaya yana leki moko ateka ka ba radio ya bluetooth leki nde ateka ka ba décalé c'est-à-dire basuki lot na ngambu ya Kimbanteki oyo bakileza kotanga yende wewa tellement embouteillage le makasi kote oyo bino moko boyebi ndenge ba wewa bakipaka nzela ya koleka te bakotaki nzela ya mabele na epridasi ya koleka banyati biloko ya mwana oyo lokole compréhension elekaki makasi na niveau zero ekomaki ya koswana olia suka na munoko suka na yango ekomaki nde makambo ya kosimbana na nzoto yayala mosika atala boye baza kobundisa leki ye mpe aye mbangu mpo na kokotela leki na ye bakamaradi mpe awewa balobi walamisa na biso donc il faut tocha epoa bango mpe ba gokota mbala moko chambule bandakate ebandi ba gauche droite hyperkit ebeta makina ndenge ya lisekite leki atali bazo mene biso na makofi po mbuma oyo ezotambola awa soki na tiki boye yaya pa moyen yaya koseretrouve na hôpital leki akima mbangu mpe asabandaki koteka akekaka kozwa ebonga abandi koya na yango moto liboso abimisaka elongi ba sose etangi ya mibale ba menga mbala moko bitumba mpe ekatani ezali ke yana leki bazwa victoire lokola ekomaki makambo ya kozoka na la polisi ya Pascal ekitaki mpenza na lombangu mpo na kotia bango maboko botela bango oyo ndeko oyoyo azali na makila na gauche na ngai azali motocycliste ye akumbaka moto ya tricycle oyo ya 3 pine vi embouteillage ezalaki ya na ngambo ya Kimbanteke efale sikoyo bazwa nzela mabele balekana bajeune garçon oyo bango bazalaki koteka kuna or ndenge bazali koasenir ville ya Kinshasa esengeli te bango bateka na balabala esika wana ekitani nga bimbisi leki leki ndenge amoni moko asali défense tant kekeno aza na kati ya prince aza na moto ya nini ya kosali défense ye moko abano défendre na bilamba ne apanzi yango omoni keno erngai na ye mpo na kabola bakamaradi wana oyo omoni wana bango nde bato baye sikoyo keno bitumbe banda tokopesa conseil kaka na bayaya likambo nyonso ate ezali ndenge nini fo koyeba kaka kosolola mpo ata na guerre esengaka nanu négociation mpo na koyeba baprincipe to mpe na banorme ya bitumba kasi tala kozanga koyeba kosolola ndenge ememi bino bino boseretrouvela na polise baoyo mpe baseretrouve na bapota tala ndenge nsonso ezali kokita mwa mbongo ya versement olie sokipe na ndaku ekeli yango na hôpital mpo na batonga yo mawa
Zela principal ou ekoti sakabato na quartier qui colle kuna na commune ya Selepo na kolia maboke zali ya kobeba na ndenge mo ali sekite ba mituka kutu et comment nango koleka na ba difficulté sa roma wete pour na reportage. Chaque week-end, bakinwa bazalaka na momesano ya kokitana kinkole pona koleksa ba ambiance pe kolia liboke o eteka makakuna. Kasi bondi melangai pona kokende kuna ekomi kokoso na ndenge ya kosakana te. Nyonso ponzela o eme makakuna yango o ebebi makasi. Kaka ndenge bokoki komona na bilili. Selon ba information o tozi sur terrain, ezali ke balansaka misala ya kobongisa nzela oyo kaka ndenge bokoki komona bilili. Babwaka mabanga basala ba collecteur kasi koka mwanga. Après un certain temps, misala isale makali susute na tracteur o yaka awa pona kosala misala yango o etelema kutu selon population epelaka moto na ndenge ya kosakana te kasi lokola itambolaka te po etelema na yango ebongwana na yango esika ya kotandela bilamba kaka ndenge bokoki komona na bilili batandi tandi bilamba likolo na yango ya pasi ezali ke lokola misala isale makali susute erosion monene ekomi kosalema awa oyo ekomi kobuka na bandako ya population na ndenge ya kosakana te kutu ya kokamwa ezali après érosion au kosa la libulu ko kama population ba komisa na bango yango esika ya koteke la kaka nembo ko mona bilili bazali koteka biloko na bango na pasi pe mawa na micro ya pour Congo Mag boka communication ya batokuta ki kuna sala etalaki koke na ngo Dieu ko na minuto le bébé ni sous le bébé moye jate malama il a la volonté de faire mais alors lenga ça sale la ngue kima. On continue comme ça, là, une seule journée par semaine. Entre temps, bambou et avril et amour. Pour éviter. Na bambou, le dingue c'est ma banane à Kafika, c'est un zéla. Mais ils ont continué comme ça, la badéla, nous sommes en vie. Pour éviter, ça sera Boyete, boyete, bakonza l'état, balobaka commencer sans terminer, se détruire. Et koza la mala mingi, soki bokiti awa pona ko continuer misala na bino bobanda, po koti kayango lolenge oyo, ezali ma be makasi. Avançons seulement, polobi, et koleka lelo. Population ya commune ya Masina plus précisément na quartier de Balamukana tongo boye bakuti basali bango kongolage ya ba conteur ya ba robinet na bango et pe si pasi makasi saroma wete azalaki kuna pona bino. Awa tozali na commune ya Masina na quartier de Binomoko boye bindenge mapangu ebele ya ville province ya Kinshasa bakoma na bango na ba système ya ba robinet ya compteur po na kokima mwanza ya régie des zones à fin du mois tango batindaka ba facture ya mayi ezala exagérée na batango ya lelo population ya baveni Idiofa Kingunza Shaba na ya Mbangi balabuka boye bakuti ba robinet na bango sa ba compteur donc ba yibi yango botala ndenge mayi ezali kosopana donc régie zo azu makasi ya kumaita facture na fin du mois bazo ebate basala nini tope baloba nini zokande ba miyibi ya bangwalima o ba iba iba konter ba alalaki nde cuivre ezalaka na mabende wana ndenge eza boye bakolia tre kitoko ntango bakokende kopeze yango bo imagine ba veni ebele boye bayibi ba konter donc journée de la femme ebongeli bango awa sikoyo babimi libanda mpona kotunana yokande baza kotuna mama kuku e bino pe kuna bayibi yoka reponse ya mama kuku mapasa nazomo na tena lobanini banu ya miibi pasi penza ya Angel mama CCP autaki ya veni kote ya likolo tango azako kita kutani pe bazali kotuna mama kuku motuna malama oyepe abandi ko relate ndenge nini amuna iba miibi na desert tango autaki kote tukazozo nga pale moibi wana landa ingati wana na komo olenga nga moko na desert na bengi pate yo ya ukanga na bengi olobi pikola ibi soku na toro ye moko kilota awa. En tout cas, comportement ya boezali kito kote bande on a biso ya miyibi bota la rapé bilo a roiba. Awa bo komi na système a roiba ba konter. Donc, il faut que ne pego signale na régie des eaux que na veni Idiofa, Mangi, na Shaba, na Kingunza, boiba konter pour que na fin du mois, ou soit na ezalate entre ba parcelle oyo, na ba toa régie des eaux, pour le lengema ezo sopana. Facture 60 000. Si yo moko ya régie des eaux et tobo ki kuna na veni mbombu na komina ya barumbu ezali kopesa pasi makasi parce que ezali kobebisa nzela et puis maye komi kobima na ba difficulté na mapangu na bango je makate mose mitingi po na reportage.
Natangu na komini ya bumbu, selemba umakala peba komini mususu, bandeko bazali kotelengana na babidona maboko kotambola, koluka esika nini ya kozwa mai kasiko kamwa bota la bino moko, ndenge awa mai zali koleka na yango pamba, tozali na komini ya barumbu precisement, na nimbo mu depuis tuyo oye toboka, esali mikolo na bamwa kasiko kamwa, likanisi ya kolukele yango solution ezali kozwa mate, tuyo ezali ya rejidezo, donc rejidezo ye moko ayako bongisa tuyo na ye, kaka ndenge balobaka soki bosale lima inzelate yango moko eko kreye nzela na yango awa sikoyo bota la bino moko ndenge eko miko baby saveni balabala nyonso etondi na mai esika kutu ya kocha lokolo ezalite bota la bana ya kwata oyo ndenge bakomisi na bango yango esika kosukola baketch na bango kasi na koyoka bandeko ya quartier koloba batalisi ketuyo oyo toboka kana misala moko ezalaka kosale ma awa malgre babele la bakonzi ya regie des eaux batikala kokitana esika oyo te pona kobamba tuyo na bango oyo régie des eaux er moko eza nango na raison po régie des eaux atieli biso tio bato bandeko timona libulu wana soki bakunda banie soki bati balexama ya banie bakone bato batoboli tio ya mai na selemba ubumbu kitoki mosi baokelela mai oyo boye baza nango te me atala mai ndenge ezo ezo ko empêcher bato ezo tutisa bato mabaku po moto akoniata mai boye koto nga na oteka moto akolega wana abebisi ngai toyo atuta mabaku oyo ezali kosalema awa ezali perte makasi bandeko ya régie des eaux bokita nanu kobamba tio oyo po komona mai kosopona pamba boye ezali mabe makasi alors ke bakomini ebele bazali kolela tongo midi mpe po kwa likambo kaka ya mai avançons seulement polobi ekoleka lelo jour pour jour, et ça lit 13 ans mon coca depuis Baléopard. La République démocratique du Congo, Bazouaka pour la première fois, Coupe Yachan. En 2009, Kouna Mboka, Côte d'Ivoire, et Yango, rédaction Nabiso, et ça lit une réflexion, Oyo, parce qu'ils ont capé le 8 mars. Bisso, non, c'est Oyebi, ba maman, bisoté. 8 mars 2009, 8 mars 2022, 13 ans déjà, Mokoka, depuis Baléopard, la République démocratique du Congo. Bazala sacré champion, la première édition du championnat d'Afrique des Nations, Chan Namukuse, Awa Boti, Kanaï Bisabino, Ezala Kande Somo, Mokole Yango, Wapepayi, Ba Maman Bazala qui kosepela la journée de la femme Nabango, écoute Nana Victoire, Yabaléopard, Mbalamoko, Bakinwa, Babula, Babula, Peba Kreela, Yango, Mbalamoko, Nzembo, Bisote, Ba Maman, Bisote ba mama Yakoeba ezalike chaîne 2009 ezalaka organisé na Côte d'Ivoire pe ezalaka kana 8 nations oyo bazalaka reparti na deux groupes wa pepayi ezalaka bongo groupe A na groupe B kasi République démocratique du Congo ye ezalaka logé na groupe B elongo na Ghana Zimbabwe pe Libye kasi après kobeta 3 journées ba Léopard congolais basilisaka 2e ya groupe na bango pe na finale bakutanaka bongo na Ghana oyo ayebaka kogagner biso na phase de groupe na score ya 3-0 donc pour na kolobake na finale ezalaka nde occasion pour na ba Léopard ya kosa la revanche na lolenge onde baganaye bazalaka bati na score ya 2-0 premier but ezalaka bongo marqué na Alain Kalutu Kadioko pe deuxième but ezalaka marqué na Bedi Mbenza après kaka coup de sifflet final Kinshasa ezalaka ya koyinda na ndenge ya kosakana te na bato babimaka pour na kosepela na journée de la femme bakuta na siko na bazali kosepela victoire ya ba Léopard bon dimilanga ezalaka nde somo na ndenge ya kosakana te loyembo nde loyembo esengo nde esengo tobandi ete le 25 mars tokorevivre lisusu bilengi oyo ya le 8 mars 2009 wapi epai ba Léopard congolais bakoyeba bongo kondongwana na balion ya atlante ya maroc na occasion ya double confrontation mpo na babarage ya mondial qatar 2022 avançons seulement polobi ekoleka lelo Boko kamwa makasi kasi ezali nango nde realite ngai bore liopongi luzolo na bota mabongo mokolo ya lelo ya bamama le 8 mars yango nalela bino to ya makasi na fuli buji moko mokolo na lelo nazozela bapele na bino bamama bolingaka po Congo ba oyo bomesana komataka na kati ya avion information mokolo na lelo awa nde nayebi ko aterrir na bino na kati ya avion information ya bamama po bokende kokontinue bongo Kose pela ba papa pour la fête ya femme pour na le 8 mars mokona lelo merci pour la confiance et la fidélité bozali ko pesa biso kasi ngai na ba mama na lata bino na loketo na ngalo la fidélité puis na bomba bino na motema merci na équipe technique pe équipe rédactionnelle bozali ko sa mosa ki toko wapi kaka ndenge na bisaki bino ngai borelo lozolo mwana ba mama année ya 2022 ezali toujours toujours na toujours